cherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galate. Si tu veux le connaître. Shalom, shalom, topesi mbote partout, tozwani. Nzambe na biso za lokumu wasali biso songolo tokuta na sumu kwa lelo. Mbote shalom, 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 ba evangeliste mibale, shalom, shalom. Shalom, shalom, maman. Shalom, maman. Diaconesse, maman. Merci Nzambe azwa lokumu. Tokuta ni su lelo na nzela ya témoignage toyebi tolanda evangeliste des témoignages na banza à part ba Matei des témoignages déjà siko lelo pe toza na témoignage papa lelo témoignage nini toza na témoignage susu ya vie toyebi na meze belé ya vie to ya koyamba Yesu Masia nakoki koloba nini napesi Nzambe merci amen parce que ntango tozosala batémoignage elingi oloba teke oyo tozangi misala be tozangi maloba ya koloba ezali moko ekomama na kati ya Biblia esengeli totémoigner monene na Nzambe parce que Nzambe alobi soki bokowanganaka ngai na miso ya bato ngai mpe nakowangana bino. Cela veut dire témoignage ezali moko édifiaka mpe témoignage mpe eza mpe liteye parce que eza na bato mosusu bazala édifie na makambo oyo eleka na moninga amoni ke oyo anga kutu eza eloko te moninga kutu aleka ya grave koleka nga omona motu moninga mpe akomi na espoir. Cela veut dire témoignage eza moko vraiment esepelisaka mpe Nzambe otalisa monene ya Nzambe kotalisa bolingo ya Nzambe yango nde tozotémoigner eza teke tozotémoigner mpo biso nde toza spécial non tozotémoigner mpo Nzambe mpe asala makambo minene na bavi na biso tokoki kobomba yango te. amen Nzambe asala makambo minene ya minene kutu koleka merci papa wana totiki ntango na maboko na Nzambe Nzambe azala biso elongo Molimo Santo akamba biso na témoignage tobondele Nzambe merci pour ntango oyo osali biso susungolu Saint-Esprit kamba biso ebandeli mpe suka na kombo ya Kristo Yesu Masia de Nazareti amen. Papa totikeli otango. Amen. Amen. Oui, na pesi nano Nzambe merci. Amen. Nzambe azwa lokumu mpo tozwi ngolu ntan oyo toza nango eza bata moko difficile mokili ezali ntela eningani me Nzambe asali ngolu biso tozala na bomoi yango nde ezopuse biso mikolo nyonso esala Nzambe tokoka koloba bolamu ya Nzambe. Omoni témoignage eza ndenge kaka na kotaki koloba na ebandeli eza moko esepelisaka Nzambe parce que témoignage eza moko mpe tokoki koloba ndenge nalobaki yango eza mpe moko eza liteya parce que ebele ozomona na se na mokili oyo babongola mitema bateya bango maloba na Nzambe teke oyo Jésus t'aime oyo Jésus boye non alanda témoignage makambo oyo Nzambe asalaka na bomoi ya bato amoni non nga mpe sengeli napesa bomoi na nga epai ya Nzambe mpo ngai mpe basalela nga mpe ya menene epai ya Nzambe parce que Nzambe asalaka bolamu na motu nyonso Nzambe asalaka bolamu ngai na mokuse na ye kotémoigner lisusu monene na Nzambe parce que mutu na mutu na histoire na ye na vie vie sans histoire na ye bite soki tokobenga yango fini parce que mutu nyonso aza na histoire na ye na vie mutu nyonso aza na lipasse na ye na vie moninga na ye kaka kotémoigner mpo ngai na part na nga naza na nga reconnaissant ke sa Nzambe ngai nazoloba awa nga Raphaël mene naza mutu te parce que na miyebi esika oyo ngai nauti na miyebi oyo nga nazala na miyebi mpe oyo nga nazali lelo na miyebi mpe oyo nakozala lobi parce que soki na miyebi mpe te nakoya kotémoigner mpe monene na Nzambe oyo te Nzambe na biso aza malamu moni témoignage na ningi koloba kaka boye moni bandeko na nga na mokuse ndenge toza na se na mokili oyo tokanisaka te ke toza bato moko toya hasard. Cela veut dire napesi mwa ndakisa moko ya moke omoni na Afrique tobandaka na basystème ya kolia bamanga olie manga ozwi mokokoli na yo obwaki yo yebi kaka obwaki mokokoli siko mokokoli wana yo obwaki nzoka lobi ekopola
soki epoli okomona esika yo bwaka mokokoli okoyeba pe justement okomona ka nzete moko boye esalami wana ya manga cela veut dire ezanga mokonzi moto nyonso akoki na ye komata lie na ye seke biso sikoyo toza ndenge wana te biso tozali bato oyo tokelami epai ya nzambe cela veut dire toya na mokili oyo aza teke moto moko boye asepeli na ye na ndenge na ye yo obotami non tozali destiné epai ya nzambe c'est ndenge toza kovivre na se na mokili oyo etanke tozali bato toza na conscience toza loza mopaka noza moto oyo so bomola deja motema fo koyebaka yango na se na mokili oyo ya na yo moko te cela veut dire eza na moto oyo akrea yo na image na ye mpe ressemblance na ye moto wana ayebi yo ozomona makambo oyo tozotémoigne po bamosusu bakanisaka soki atémoigne amoni lokola milongoli valeur na vie soki moto atémoigne okomona lokola amoni ke makambo nini nango nga nasali yakende koloba bolamu ya nzambe mais sikoyo nzoka esalaka ke nzambe lobi asalela yo susu ya minene kaka batémoignage oyo tozomona tomona bato mosusu azokotémoigne vraiment nga nazala nganga c'est nga vraiment nganga bamosusu tozomona bango ke nga vraiment na bana kopumbwa na butu bamosusu ono na bana kosakrifie bato nalia soki 50,000 personnes tozomona batémoignage bandeko bazopesa bamosusu bazoseka bamosusu bazomona ngo ke azangi misala bamosusu bazomona ngo ke amisambwisi mais nzoka nzambe kuta azosala makambo minene na bato ya ndenge wana parce que moto soki atémoigne monene na nzambe esalaka nzambe esengo yango tozotémoigne omoni biso tozali bato moko tobotami na mabota na biso na bafamille na biso mais nga naye kotémoigne oyo ya ngai wana eza ya ngai eza teke oyo ya yaya oyo ya leki oyo ya mama ya koko no ya ngai personnel omoni eza na bamakambo mosusu nzambe asala eleka na bavi na biso komona mpe yaya mpe abosani na ye komona mpe mama mpe abosani na ye ke likambo oyo mwana na nga alekaka nango na vie moni biso bayeyo soki vraiment tozovivre toza na bomoi nga nalobaka ngo vraiment ngai na part na nga nalobaka naza ya nzambe seke na part na nga nazalaka orge te oyo nazala libanda ya nzambe nazalaka vraiment na kati ya nzambe seke nzambe ayebi eza na mwana moko na kela kombo na ye Raphaël aza na se na mokili oyo po soki ye te na bamakambo oyo tolekisa na vie soki tozala orge libanda ya nzambe bandeko na nga ndenge tofandi awa mbele toyebani te ozomona me nzambe oyo ayebi biso ye nde tozali koya kotémoigne omoni biso baye ntango tobotama vraiment tokoloba na bolingo nyonso ya nzambe mais un certain moment omoni ndeko ozolanda nga na émission oyo yo ozotala ngai yo ozoyoka nga eza mpe moko ya grâce mpona yo ya koyoka yango omoni ndenge tobotamaka awa mutu na mutu aza na eloko oyo nzambe atia na kati na ye mutu na mutu aza na baetoile oyo nzambe atia na kati na ye mais à la fois tomitunaka mpona nini ka bamakambo oyo eyelaka nga mpona nini bamakambo oyo eyelaka ngai mpona nini bamakambo oyo eyelaka nga ozomona mais makambo yango ifo eyela kaka yo parce que ndenge bino bobotama na libota oyo eza na kati na yo yango te batia na mutu nyonso te mais sikoyo mutu oyo tobengaka bokoki kozala 10 na kati ya libota to 5 6 mais mutu na mutu aza na étoile na ye oyo nzambe atia na kati na ye ozomona siko baetoile wana oyo engengaka na kati na biso yango nde ennemi azalaka na posa nango aleka na koboma yango meme kutotali na vie ya mokonzi na biso Yesu oyo tondimela azala bébé Jésus mais kaka bébé Jésus wana bazoluka ye deja badétruire ye parce que balobi ke étoile engengaki ntango ye abotamaki e na mutu nyonso eza ndenge wana soki oza na étoile ya nzambe soki oza na eloko ya nzambe na kati na bomoi na yo bakobaloluka yo dès le début ntango yo botama omoni ngamba makambo oyo nzambe asala ebele na bosana me misusu ekoki kolekela nga na mutu te seke nasalaka nango kaka obi un certain moment ntango nabotama na mutu abandi okola en tout cas je ne me souviens plus soki nazalaka na age nini mais ezalaka déjà age moko nazokomiyeba peke naza déjà motu naza na se na mokili oyo obi un certain jour je me souviens nzambe na likolo témoin oyebi ke
basala 3 jours baluka kanga na ndako bamona kanga ite bazoluka nga mwana na ndako vraiment na ndako keno ndenge ezalaka ke bana babimi bana ndenge babimi wana babikake mwana abimaki azongi te bazoluka nga pe me nayebi te soki eza mystère ya nzambe nayebi te soki nzambe alingaka te ya libota nini nzoka moto yango oyo bazoluka aza na ye na chambre aza na ye na chambre nalala ba 3 jours wana nalala mais comment c'est possible moto azala na ndako mais bazomona ye te nayebi te soki mystère nini yango oyo nzambe alingaka te ya baparent obike ntango baye kotrouve nga na makila na nzoto mais motu sikoyo azoka te nayebi te naza na bandeko soki bazokoka kose souvenir lisusu nayebi te soki bakoki kose souvenir mpo naza na bandeko nanga nano bakufi te baza na bomoi oyo baza na bamémoire bakoki koyeba ke wi likambo oyo elekaka mais un certain moment baye komonanga mais moto alamuki sikoyo na makila na nzoto mais moto yango sikoyo azoki te batie mpe mbeli te eloko te ezaleka mo ezalaki nzoka azalaki naye na ndako bongo kala wana tozoluka ye wana makambo ya nzambe ye moko bapara bayeba te nga mpe nayeba te toyebi te nini oyo nzambe asalaka na bomoi nanga ntango mosusu abandaki deja kopesa bango avise oyo azali mosali na ngai botika ye azala na kimia kwa aza deja mise à part obi ke banini wana eleka na ngai moko mpe nazalaki nano homme animal cela veut dire naza nanga mutu naza nanga na yesu te nayebi nanga mpe kodiscerne eloko te ezala nango kaka ndenge wana moye nayeba nini ke naza na pela nzambe be ndenge nayeba na ngai te na ndenge mpe kaka totambolaka na vie jeunesse mutu na mutu aza na batragédie na ye atambola na jeunesse totamboli mpe na bafi moko ya mobulu teke ntango mosusu akende koboma bato bien ya kende kosala soki kindumba ngo soki ya ndenge nini me totamboli vraimen bato ya mobulu tozomona vraimen keno omonika bana mobulu ndenge bazalaka na nini babotamaka na bakartier tozalaki vraimen ke bato ya mobulu me bamibulu na biso ezalaki ya makambo mabe te ozomona bapeti moko bo babemaka tongo bakei baza mpe bateti na ndenge na bango tout cela mais même comme ça nzambe wana oyo ayebaki atya eloko na kati nanga tokutana mpe na bamakambo ebele na vie tokutana na bamakambo ebele na vie ndenge tolobaka soki nzambe atya yo deja elembo ata nzambe soki nzambe atya yo deja elembo ndeko nanga omiyeba te elembo wana ya nzambe même na ignorance moto akolongola yo yango aza te parce que ye nzambe moto asela yango obi eza na série moko na bandaki kotambola na bakamarade kaka na quartier ndenge wana pomoni kaka soki bato bazali ke na ndako na bango baza ya kobeba bautilisaka bana na bango babanda kende kofungola baporte na bavie ya bato soki kaka porte moko efungwami alembala moko mpe bango mpe baprofite kokota oyebi kaka na makambo oyo nazolobaka ya bomwana nakoki kobosa nango te mpo eza na bamakambo mosusu ndenge kaka nango toloba soki esalami na bomoi na yo mpo elonga yo na mémoire eza vraiment passe soki tozala na vie moko boye moye natanga nkombo na ye eza te mpo eza nini ntango mosusu bana na ye bazali ebi aza na bomoi naye kosala publicité ya makambo na bango te nazotemoine ne monene na nzambe so mwana wana soki agafaka epai na ngai alengai telemaki tokolaka mpe na mobulu ya rca dan sur dan soki agafaka soki asalaka nini ngai nabeta ye akimi mbango epai ya papa na bango aye oloba babetinga bomwana yo oyebi kaka obeti moninga yo mpe so obetama mpe na moto mosusu nzoka mpo na bango ezalaki basysteme na bango ya kofongola baporte mpo na kokende kokota na bavie ya bato nga nayebi kaka keno nayebi nanga likambo te naza nanga mwana nake nanga kolala na butu ndenge nalala na butu namona vraimen papa wana nazokose souvenir vraimen na bomwana ko namona vraimen papa wana aya na bandenge na bango bamystike mais omoni soki oza na elemo nzambe
soki moto azoyela yo na molili nzambe akofungola yo miso okomona papa wana ya nazomona vraiment papa ngo azokota mais ndenge ni papa ya mwana oyo azoya bo ebika azwa likofi abeta ngai te alenga na kamata likofi na ye na kanyango vraiment na loboko oyo na kanyango bo so ndenge na kanga yango na kangela ye awa feza ndenge na kanga ye po na lobi yo ye kosala nino na droit ya kobeta ngai te bige papa ngwana kangi ya azobundana tika soki na tami litongo awa foko tika na kokanga yo makambo nyonso ezoleka spirituel na kokanga yo na kotika yo te ti ndenge balobaka na kikongo moto akusumuki kokusumuka cela veut dire soki okangi moto awa soki moto asali akusumuki akimi obike moto vraiment arate siko pa akimi nalamuka boye na ndoto nayebisi bamere na pere ngai namoni vie oyo awuti awa te makambo nazoloba vraiment nzambe na likolo témoin me vie oyo awuti awa aye kobeta nga likofi me nakangi ye vraiment abandaki kobundana awa moye kutu te me aéchappe na maboko na nga akimi obika bamere mpe bazalaka na bango bamere bakongo me bakoli na besprit ya bangala likama ndenge wana fo bayeba vraiment eza vraiment ndenge wana upanga mbi uyive oyo awuti awa tala siko empaye osambelaka pe te oyebeke te oyo yesu aya na mokili oyo sikozala na protection divine te na ndenge vraiment ke ona bonelaki na priaki soki ndenge ni te ozala na yo kaka motu na kimuntu me bilembo wana oyo nzambe atiaka na kati na biso esalaka eprotegeaka biso meme na kimuntu meme ozokomiyeba te soko za devient na elembo nzambe elembo wana ya nzambe ekwana osala meme na makambo molimo ekosala c'est que n'importe qui ta koya kosala yo n'importe quoi parce que elembo ya nzambe na kati ezo présenter déjà eye moko nzambe bamere mpe ndenge na yebisi bango vraiment papa oyo nga na moni ayaki vraiment kobetanga balandeli vie yango afie yango andimi oui nga vraiment nayi kobeta ye likofi vraiment mais mwana na bino aza mystique aza mystique yazomona yango vraiment ke aza mystique ori alobaka aza na puissance moko oyo na kati na ye na ngambo na biso eza te mais aza kaka mystique na comprendre te mwana moke boye me akangi nga ozo comprendre ti moto andima ndenge kaka bamere bakolaka na bajet de main ezalaki te na bana na bango bayebisi attention oyo aza ya biso aza ya moto mosusu te ozomona la vede nazolobelaka makambo batémoignage ya biso bato ezovivre na se na mokili oyo soki oza na elembo ya nzambe seke bamakambo oyo ekobanda kolanda yo bamakambo oyo ekobanda na yo moko tokoki kocomprendre tokobanda komituna kaka mpo na nini nga oui fo ezala kaka mpo na nini yo parce que yo oza na elembo ya nzambe oyo nzambe atia na kati na yo ata oyebi te mais elembo wana ezali fo kaka yo oza na étoile yo kaka moto mosusu te yo po eza na bato mosusu bamakambo oyo yo monaka ye amonaka na ye yango te siko mpo na nini kaka yo nazolobela na bato oyo baza na baétoile ya nzambe ya kindoki te me ya nzambe mais etant que sikoyo oza mopakano etant que oyebi na yo te ke yesu ayaka na mokili oyo ayaka kokufela biso oza na yo mpe na discernement te parce que le Saint-Esprit de Dieu bandeko na nga esengeli toyeba yango le Saint-Esprit de Dieu ayaka kaka ntango moto aza na eloko babengi moto oyo aza na conscience c'est aza na ignorance te aza na conscience ya koyamba vraiment yesu mokonzi mpe mobikisi na ye c'est le temps molimo mosantu ayaka kofanda na moto so okomi vraiment na bososoli ya koyeba likambo nzoka ezalaka boye likambo ezalaka boye parce que c'est le Saint-Esprit de Dieu ye moto arevelaka biso oyo toyebaki te meme oyo ebombama sokomoni bamakambo nyonso oyo ntango tozalaki ke yesu azalaki na ye te oza na yo kaka motu sokozanga na yo yesu ozanga na yo discernement ozanga na yo molimo mosantu na nzambe bamakambo nyonso ezoleka wana ozomona ngo kaka lokola chance na nga bien ozomona ngo c'est normal quoi mais siko ntango sikoyo toye koyamba yesu
tozwi vraiment conscience ya moto faut nazala na nzambe sans nzambe passe c'est qu'il faut vraiment kopesa bomoi na yo na nzambe so tango sikoyo toye koyamba sikoyo Yesu Kristo po ngai nayeba nzambe awa na poto tango nazoloba ke koyeba nzambe ngoloba teke nayebaka nzambe teke nzambe azalaka te non nayebi nzambe awa na poto ya koyeba vraiment ke no moto esengeli atambusa bomoi na ye elongo na Yesu awa na poto parce que bamama na biso bayaka koyeba nzambe na mwa fiki retard moko boye ozomona bayeba na bango nzambe mais na mwa ba âge moko boye esengela ba âge wana teke biso to précipiter vraiment toyeba na biso nzambe soki toyebaka yango ntango mosombele mpe toza boye te oyo nde nazoloba yango soki nayebaka na nga oyo na balage ya ba 12 ans nini vraimen bonzambe vraimen mbele tokozala oyo toza te lelo ozomona siko ntango tokoti siko na bonzambe tobandi siko ocomprendre toza ba n'importe ki te siki likambo wana ndenge elekaka intervention wana ezalaka ngai te siki ezalaka intervention divine ya nzambe okomi kocomprendre nazalaka na nzambe okomi kocomprendre naza na elemo ya nzambe siko ntango siko motu tokoli siko tokomi vraimen na bonzambe nzambe siko ye moko eza travaux nzambe ye moko abano rappele yo likambo moko abano rappele oyebiseli yo obungaka wana nga mutu nasalaka yango natiaka divinité nanga na kati na yo seke nayebi makambo nasala omoni papa wana nalakisaka deja keno wana aza yanga n'importe qui te mutu akoki kosala ye n'importe quoi omoni ndenge okanganga papa wana loboko eza ngai puissance nanga mutu ekanganga ye mpona kolakisa papa wana keno puissance esuki na bango te seke divinité eza na mutu nango eza likolo ya Yesu Kristo seke Yesu Kristo aza puissance seke eleki bapuissance nyonso oyo toyebi na se na mokili oyo omoni likambo wana nasala yango mpona kotalisa yo me ozalaka mwana ozalaka homme animal moye odiscerne bamakambo minene na bandaki kosalela yo eza te seke ngai nanoloba nalobi ke nayebaka vraimen nzambe awa na poto nayambela Yesu na poto me kokende kotambola na baeglise totambola na biso d'Afrique ke otamboli na oke kolanda na yo mere olani na yo mere eza teke oke kotambola oke kosambela te olani na yo mere mpo na pokwa olia po soki oke te condition ezalaki ke fokuizeli konanza nzambe kokuliaka sikoyo il faut okende kaka olia kaka ozomona se okende yo kosambela te kyo nake vraimen soki otuni papa longa te makambo nayebi yango te asimbaki verse nini nayebi verse yango te ozomona seki tobanda okende otambola na biso toyebaki na biso keno eza na papa moko ayaka kokufela biso na kokili mpe nga siko na papa wana toyebani te ozomona toyebana nga nayambi Yesu nakoloba pour le moment naza lokola natika lokola ba 21 lokola ba 21 na mboko oyo seki toza ba fresh vraiment ya Yesu Kristo seki toyambi Yesu bolimbisa nga eza teke opona makambo nzala bie tozalaki makambo ya kokende kosala soki ndenge nini no toyambi vraiment Yesu vraiment ke no lipe ezali chemise mpe ya bien ezali sapato mpe ezali na mokuse toyambi Yesu mpona mankima ya eloko moko te soki ezalaka toyamba Yesu vraiment mpona bamakambo mokili oyo tutango mosusu tolingi toyambela na biso ye na Afrique avant mpo na bapauvreté wana tozala nango na bamisère tozala nango se tolingi toyeba vraiment ke soki mpona babien nayambayamba na ngai Yesu na Afrique nalalala na nga banzala na Afrique mais pi Afrique te awa vraiment miliki ezali ambiance ezali badisco ezali sokobima na yo mpe avec liberté c'est que tamoli na yo pe 3 heures du temps na nzela mutako tuna yo teke kolokadu o nini asako tuté c'est to yambela vraiment Yesu awa Yesu aza bien na poto mais en Afrique to bano tambola na biso na mkose na so pe bateme na ngai awa na poto nazana ba serviteur na serviteur na biso oya yaka awa le pasteur Paul. Ok, pasteur Paul. Pasteur Paul avec le pasteur Zéphérin. Zéphérino. Azana Belgique. Azana Belgique. C'est to uti teke no, obimi na yo kaka kutani na Yesu te, oyi petit na ya baptême te. So là qui vraiment formé vraiment que non, to kabi bomo na biso na Yesu.
pe batalisi biso ndenge nini moto akoki kogarde sali na ye po sali bagardaka ngo bandeko na nga nazotémoigne te ke o non mpona nini ntango mosusu o non nazotémoigne bolamu ya nzambe na bomoi na biso po ndenge biso toyela na poto biso toya na poto te ke na ye poto mpona makambo so toya na bapoto na bavision siko bavision wana toya nango soki vraiment yesu vraiment aprécipité kozwa biso te ntango mosusu pembele mpe tozolobela ye te po tolingi tokende vitesse po bato bakenda na bavitesse na bapoto oyo baza na mabele ozomona po tokuta vraiment poto yango ezalaka ya tongo te me ezalaka lokola moi ezobima seke poto ya kitoko seke bambiance kitoko bamakambo nyonso bakindele kutu ya tongo te ya pokwa te me na katikati wana po ezalaka nango bien poto ezalaka resele kitoko vraiment ozomona seke tokwai mpe kosala bambiance ya bambiance na barêve tozala nango ndenge nazokende poto fokaka biloko wana etekama ambiance bamona vraiment ke motu vraiment azosape motu vraiment seke ozoya na poto ose charge déjà na makambo oyo kutu eza ya niveau na yo te ale yesu sikoyo alobi non yo oza moto ya makambo baniveau wana te e na bolingo na nzambe nakobosana bolamu ya nzambe te le pasteur Paul Mungu avec le pasteur Seferin bango batu vraiment bazwa vraiment le sako bozwa vraiment le sako bozwa vraiment le sako na bino bozwa le sako na bino non toza vraiment fraîche c'est ba fraîche wana toya na poto vraiment toya na poto air moko bomoni vraiment ke non bapeta menele fo balanda na suki pe kangami basuki pe kangami bapeta menele fo balanda na litoi pe pe eloko litoi elati peni na litoi zomona ba vitesse wana ezalaka lokola mode moko boya ba vitesse mais siko nzambe wana oya préparaka biso na bomwana ayebi fo boleka na nzela ya bato moko boya et je ne peux pas aussi oublier soki na bosani eza péché vraiment na miso nzambe bato babatizanga a na poto c'est le pasteur Seferin avec les pasteurs Paul Mungu bango bato babatizanga mais à part bango naza na des serviteurs ceux qui na témoigné bolamu na bango te c'est que na kola ko comprendre ngai te serviteur naza moto nakoyi kobosana mais omoni eza na bamakambo mosusu omoni bamakambo oyo ya moto asali yo bolamu ya molimo soki okoma obosana yango fo ozonga mpe simota la spiritualité na yo toyebi naza na serviteur moko le papa Robert papa okoyeba ye papa Robert wana tozala na bakote ya baponga nazala na centre ntango nauti deventer nake na centre moko banobenga Esther Fresh Canal kuna vraiment makambo timvundu vraiment bozobaye vraiment baboki seke mutu na mutu kakisalida ngolo zana kakinuani na kuani kuna je kutu te kuna jete nazala bakamarade nanga mosusu oyo soki bakutani nango bakocomprendre baseri wana vraiment ozomona vraiment poto elengi bakompani ya batelefone ezalaka awa mozomona libertaire nazopesa afrique 5 jours bozobenga na bino seke bambiance moko kuta kosakana kutu te mais omoni soki oza na elema nzambe ata olingi koderute soki nzambe atia elembo na kati na yo ozali appelé choisi de Dieu mon frère omata okita nzembe kolanda yo kaka ya ser na biso Maria atika biso ata na kimi nakende mosika na esi nakangama singa na kingo nzambe wana kotika yo te kaka na bambiance wana tozala nango na foyer wana nzambe atinda sikoyo le serviteur na ye Robert ayaka ba evangelisation ayiko kutaka bato bakota oyebi ke atalika bato moko bagene ya bien po tozala bana mike bagene moko ya bien ya propre seke baza na bango na batimvundu atalika boye te nzambe apambola yango ozomona evangelisation koloba na part ya yesu eza très important aye kokuta biso na bolingo wana lobi bandeko na ye bino banini seke premier moto aevangelizanga na poto nakoyi kobosana te papa siko nayoka koma na chaine
ya mutu ya penza wana na Chine akoma na Chine te papa ici kozali mon frère que Dieu vous bénisse papa au penza to pesi mbote aye nikolo to kanisa bango ba to kala wana après 30 20 quelques bango to kanisa bango vraiment makasi to sama kwa mbote kaka ba to bazwa nao bazali nao babima papa Robert ezalinga ndeko na yo ezalinga ndeko na yo fils na yo na AZC ya na foyer ya Esterefesh Canal kobosa na te biso ba ye bote ya kawana amen kobotelege biso amen tikaza papa moko azala jeune pe le kola biso yango na lobi mais ayi vraiment boya kuti so ba jeune moko boya propre ya bien mais tiem fundu ate biso le loba na nzambe amen tango asilisi kote ya biso tokende ke église bande ate ba to penza ma chat donc vraiment ya kosoana ba to basali en tout cas biso ba ye tondimaka to banolanda ye pe na chronique donc tango ye alongwe les serviteurs Blaise Lokwa nzamba benir yo tango ya akinzoka ye baba na ko travailler na papa Blaise Lokwa za siko na Belgique papa Blaise siko zali nzambe na ngai a benir yo ke siko zali na ngoma bopambola papa Blaise ko aye siko papa Blaise tango ya je relève wana tango zo relève wana papa Blaise peut faire tellement makamanga kandenge zala pe kale vraiment to fane vraiment na liloba siko bango balakisi biso penzana na nzambe mais bango te batu ba batisa biso mais évangélisation ya liboso papa Robert ya mibale les pasteurs Blaise Lokwa na nini ya boko beta ye na YouTube boko mona c'est que tout est vraiment batu vraiment exact que ya balabala to ndimaka vraiment Yesu to banoke neti na ba mangomba tango papa na biso siko nani Blaise to banoke ne vraiment église to ke l'église ale mbala moko mon pasteur siko papa Paul Mungu ba mon pe siko ba yi siko pona ko former vraiment ya prédication ya moto asaila vraiment nzambe c'est le pasteur Paul Mungu amen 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 ba papa wana ba former biso je me souviens mon colonel yes ça bien kuto maté ya te modération liboso modération liboso no mutako modéré lelo ezali frère Raphaël frère groupe de zala na bango bango nyonso c'est bamoni manke no mutu yango siko lokola za mutu nzambe te wana place aux agents premiers mafuta siko bamoni siko lokola za mutu nzambe te ndenge mama balobaka na nani oyo na Yesu soki ayebaka vraiment ndako oyo akoti alingi ayeba vraiment bato afari na bango baza vraiment ya kobeba pasteur Paul alobi ke lelo mutu akomodere eza frère na biso Ferdinand moi vraiment bato pasteur tiko zomona vraiment bato lokola bosani ozomona lokola bosani alobi ye mutu akomodere nzambe pe oyo ayebi eloko na eloko atiana motu na modere na nga pe kitoko c'est que na modere vraiment kitoko vraiment kitoko ti alobi bomona ye boye te bomona ye te akosunga batebele aza na eloko ya nzambe na kati ne parce que nga na moni yango c'est le pasteur Paul Mungu losako na yo papa shalom esika ozali nayebi kokomona yango bamakambo oyo soki tozotémoigne mpo soki totémoigne te toza baingrat tozotémoigne c'est bapaster na biso bapaul Mungu baye balambi biso sikoyo bien babandi sikoyo koencadre biso babandi sikoyo kolekisa biso na liboso baforme biso ke mutu oyo andimeli Yesu mokonzi mpe mobikisi mpe oyo aza na eloko nzambe atia na kati na ye faut ameyeba mpe acultive eloko na ye bapapa na biso babando forme biso papa na biso Paul aforme biso ti ndenge tobanda kokende na mosala na nzambe kuna na Groningen pasteur Blaise wana aza nanu pasteur te azala na ye frère normal frère Blaise gloire au Seigneur nzambe abimisa ministère na ye aza un bon pasteur aza na Bruxelles mbote papa Blaise esika ozali sinayebi ke obengisanga ke papa yaka na église nakoya na nga totikela nzambe tana ta nakoya na nga papa nazo témoigner bolamu na bino parce que boza na bomoi
to témoigner te soki boko chale to non bozana bo mo eloko te mabe yango wana papa kwani sikoyo po boza mingi te mingi omona soki toza te soto wana papa na ngai papa na wana moto wana mais eza bien moto ntango aza ya bomoi ke motu aza lisusu te bien si témoin de continua mais eza mpe bien mpe oreconnaître ke ozoyeba lisusu te ntango toza su te nsima nde ozoloba ke obimisa mpona sikoyo bana obimisa yango te po eza esengo motu nyonso to abotamaka kaka na nani oyo mama na papa donc eza ndenge wana ndenge mo mpe na molimo tobotamaka papa molimo mpe azali mama molimo na mokose bapapa na biso bablaise wana basala mosala mpe ya bien nzambe apambola bino bapapa paul mongo sikoyo baye sikoyo bando travaille biso comment servir bien babandi kotravaille biso zele wana ya kosalela nzambe kotravaille biso ndenge nini moto akoluka nzambe ye moko bazo kotravaille biso ndenge nini motu akoyi kosalela parce que tobikisami mpo biso mpe tobikisa l'évangile va confier à mon amour. Pour être capable de c'est que l'évangile les alliés là comme quoi y a bien et comme attaquer le la compte na yo moko boy bloqué l'évangile les alliés être sauvé pour sauver. Amen. Aux hommes parce que former biso lo lenge ni nango musala nzambe respect nango lo lenge ni nango po ko gagner les moto po yo pe ba gagner yo. Aux hommes yo ba gagner yo pe faut gagner. Ba former biso simande ba papa na biso Zéphérine ya mona na moni tu kokani ko tata na mwana ba kokana ke ba papa na biso Zéphérine ba ye ba papa Zéphérine siko sana ba ya omoni soki osana eloko ya nzambe mama ba forcer eloko te jeune c'est quoi c'est à se priver makama moki siko po asa ela nzambe sike nzambe wana ko mimoni sate na bisengo wana ya bapoto wana siko jeune siko lobi non ba makambo eza biso to tikaka vraiment biso to tikaka vraiment to landi vraiment Yesu Christ siko yo nzambe pe atali me ba jeune ngo pe ya ba jeune ba kosala ba ambiance me ba tika ngo likolo na nzambe fona mimonisa na kati na bango siko na azese wana to zala ya mepe ngai na frère na ngai Junior Antonio azana na nini na France toye ko zwa décision to lobi mais tala libota na nzambe eza awe zoko bunga kaka zoko tela ngana kaka biso to zala ba mafuta ya nzambe na kati na biso photo sopa mafuta ozomona to zwi décision to lobi non biso ndenge to za awa photo gane ba ame awa photo laksa ba to nzambe to juste ko décision to lobi ke non na mokolo boye frère tozokutana tozobanda évangélisation mama diable aza impoli te diable aza impoli soki oyebi ye te akosakana na yo vraiment na ndenge akoya nini te akomemela yo bazunguluke moko badistraction moko okomprendre te obike mokolo tozwa décision ngai na frère tobanda évangélisation na foyer obike eza mokolo frère na ngai na caravane bazalaka na ndako oyo bazalaka ayamba mopaya na ye siko mopaya na ye oyo ayamba na moto moko bazalaka na kati ya caravane wana na foyer ndako moko obike c'est le même jour siko bato babagara siko seke biso tozobimisa siko biloko tokende sikoyo tokende osala nini oyo tokende siko na ndako oyo totiaka deja ke ndako oyo tokonsacre yango mpona mosala nzambe epa mama na biso fina soki azali aza na France mpe nzambe azoyoka biso tokenda kuna epa mama na biso fina na ndako na ye andimi na sacrifie yango boya tobanda sede mama mokolo kaka ya na ere kaka oyo biso tozobongama tokende bitumba ebandi mopaya ya frère na ngai na ndeko moko azalaka na foyer na bagare frère na ngai kuta Antonio kuta alembi pale nga na moni ondire tochange date nga na bidate kochangeame te ndenge atolobaki ndenge ekozala tolobi soki totiki bakotisi biso na bafaiblesse na distraction kaka lelo tokozela lobi te kaka lelo tobandi baévangélisation na foyer wana mais nzambe na likolo azwa lokumu soki nzambe abengi motu azwaka adeposaka vraiment bunzambe na ye ntango tobanda évangélisation na foyer wana nzambe na likolo témoin c'est que bato vraiment bazongi vraiment na nzela na foyer bato vraiment bazwi bavi na bango sérieux
pour batali mais ba jeune au peut baza maboma te faut basala na ba ambiance na bango ba duma na bango mais ba me pesi bo cela veut dire makambo o ba jeune o bazokota ba duma kombo na yo kale ko ba makambo oyo bazokona ba jeune na pe ya propre pour ba propriété ya pe ya mwana malembe kato banango kale siko ba jeune moko ba propre baningana mais baningana na Yesu na Yesu batali bote makambo bato ba yeli biseza ba bien ozomona po ba foyer wane banoza le fataka ne osana te il faut attaquer dans le monde ba faire banane ozomona ba soki Yesu te na ki évangélisation na bino boko kangote mais biso siko to telema vraiment to bino awa Yesu to Satan na le papa to la na betumba o te to banda lelo tango to banda mosala na Nzambe to bande na foyer to dusole siko foyer to bandi kota siko na ye mepe mobi Nzambe vraiment amemonisa amen obike tango to moni ba peuple moye ko bali sur la caravane exact to le bino c'est le temps ya koluka esika pour le peuple Nzambe e banda ko ya okumisa Nzambe na bomo so tango to bandi to le bino tellement que siko ekomi makambo ya libanda ya ko établir vraiment siko église ko ensemble pour église eza biso na bongi c'est sika na église na la biso pour na ko bongisa siko yo édifice pour na bato banda ko ya ko sambela esengeli siko no to luka siko yo ba papa na biso vraiment oyo vraiment bazali vraiment ke ba ministre ozomona esika siko yo to lukela papa na biso Paul Mungu to lukela papa na biso Zéphrin quand papa na biso Zéphrin on dirait mutayana et papa Paul Mungu et c'est quand on a zoé batté papa Paul Mungu mutayana papa Zéphrin to papa Zéphrin mutayana papa Paul Mungu c'est quand on a mais ba ya seremo to lobi no makambo o to associer na ba ene to associer na ba ene et c'est quand siko to bengela siko ba umba na Nzambe ba umba na Nzambe ba ye ba moni papa Zéphrin za après papa Zéphrin na papa Paul so di bosinaleka na so to kana tango na bazaki spray mais Hollande ezalaki so bika moi quelque bato bazawana omoni Hollande ezalaki pays moko ezalaki eza mokie mais Hollande ezalaka monene oui c'est roi nous omona ba poto ya elengi mais bato pe ba telema na makambo Nzambe moni ba papa na biso ba Paul Mungu oyo tango nazomona ye ba mériter qu'on soit vraiment comment je peux dire ba mériter vraiment qu'on soit vraiment ba longonya quoi ba couple wana ba mériter qu'on soit parce que ba sali évangélisation na ba mboka ona ndenga ko sakana te tango soki na zo kosa na Hollande ba yebi te ozo kosa te ata papa na biso ba Paul Mungu wana ba papa na biso ba Zéphrin wana ba sali mosala na ba mboka o ozomo so tango biso to monike no makambo oye mati niveau ya ndako Nzambe siko ezala siko niveau ya édifice esengeli to benga ba ene esika biso moko batinda biso na mokite biso moko motekela la kana ngoma ba patente ba grade ke biso moko to mikundi bikawana mais tango so basali na Nzambe to ngaka to benga bango bino boya bote so ba bengi bino bote bango ka maboko pardon ba bengi bino batse bino maboko bino ndenga non biso to benga bango ba ya vraiment basala musala na Nzambe donc bango ba ko diriger na ko diriger na kale zaki ndengwana mundimi ata uza musali soki ndengeni sona batso maboko te donc Nzambe falo bila basali po batia yo soki nando te atoyeli musala Nzambe ndeni omone to sangisi bato bo ifo sinale ba yaya ba papa onene to ba église ezate ke kokoma nano soki ministre to visionnaire te yebisa omonene to yalaka na ndeko na ngai Antonio tati Antonio ndeko na ngai Junior ndenge tozalaka soki vraiment ezalaka nango na ba vitesse vraiment ya bato kaka na série wana mais vraiment omoni vraiment na lobi papa yo sepeli nini o ngana sepeli ki prophète papa yo sepeli ngana sepeli ki apostle mais tosala yango mais eza makambo wana te eza makambo ya Nzambe ekendeki na discipline tobengisa siko bapasteur biso moko eza makambo ya télévision eza makambo ya émission moye tobuka lukuta eza te biso moko tobenga bato na Nzambe balie musala yango
et bato na nzambe basala mosala ya monene vraiment c'est ba bakisa vraiment ba implice na ba vie na biso na misala na biso oyo to sala lelo ya nzambe ozomona c'est ba papa ba ye to mosala monene pourquoi komoni kaka diable alingi bolamu ya bato te soki ye moto wana bino kozongini ano ba jeune serviteur moko ba ye kuna basali mosala na bango biso pe tokei tant que kuna toke ko travailler pe na kata lingomba wa to travailler na baseli to travailler pe na lingomba ozomona mbala moko ba service bandate e bandi mais siko ba service awe bandi monika ba mangomba ka ba mwa bankoko soki botikeli nzambe sata na porte ha okota na ya kofanda ninga lobike akoya sizo na cet esprit ya plus méchant que toke oya liboso ozomona c'est kuna pe moye esimba ezate siko bandeko oyo to ganiaka bazonga na lingomba bambidi ngango ya liboso ya lezongi lisusu ali bandeko pe bayi kusala susu basali ne baseretile bafana ali biso moko pe lisusu basali esika pe toki ozomona kaka keno ezala ba esprit ebele ezobunda na kati wana musu alingi tolamba mfumbo musu alingi tolamba madestu musu alingi nototeka madestu basali na kati wana ebele tozala ntina kotanga basali te parce que tozolobela témoignage ya makambo nzambe asala ti bambidinga ngo pe ezonga tomei kobongisa bambidinga ngo esalama te me esalama siko ntango tose retire toyi kofana ndenge wana te oui maman évangéliste totiki ndole pa na yo ne fiske à 2 minutes yango toza koloba touti koyoka en tout cas bandeko ndebo uti kolanda papa na biso évangéliste Fernando Raphaël auti kopesa témoignage na endeni ayambaki Yesu tangu o nzambe abengi yo donc atoleki na nzela nini ata ndenge bibelo bino so ata moya ata mbula ekozwa yo mais osokoza na eloko nzambe akomema yo kaka tina destiné na yo lelo oyo tomoni papa ndenga uti koloba so bien que totikali na posa ya koyoka pe kokende kofongola 5 ministère wana tokoyoka ombala sima mais tomoni que lelo oyo papa aza ministre donc nzela nyonso ya lekaki bakubati nyonso ya salaki po azalaki na destiné moko oyo akomi lelo en tant que ministre de Dieu donc yango wana tozana ebele ya kolobate topesi kaka merci na bino nyonso bolandi biso topesi merci na maman diaconesse Mami Nzita topesi merci pe na papa Nzita na soka foko tshaka Mami Nzita Alberto topesi merci na maman diaconesse Mami Nzita Alberto c'est ça pour moi c'est pasteur Alberto pour comprendre bien na papa la biso évangile Israël Raphaël Nicolas nazaka na Raphaël nzambe oya kango la ka nzambe Jova Raphaël amen awa ezaki pe servante na bino Armand évangéliste Armand Mafuta Yuya papa bavo Mafuta Yuya papa bavo voilà tozongisi maloba merci wana papa na biso au clôturer prière tobondeli amen nzambe topeso merci tozongisi toute la gloire epai na yo tomoni vraiment nkolo bolamu oyo osalaka biso nga na mabondeli na nga nalobaka ntango nyonso chance yesu yo oya oko mpona motu mosusu te me mpo na nga yesu napesi yo merci toyeka kotémoigne bolamu na yo likolo na bavi na biso nzambe tika bolamu oyo totémoigne esimba mitema na bandeko na ngai nayebi ke ngai kaka te motu natambola na vie ya désordre ngai kaka te motu nazala na pasi to na minyoko me bandeko na ngai ebele mpe na se na mokili oyo bazali komituna makambo ebele mpona nini kaka nga mpona nini kaka nga nalobi eza kaka yo mpo oza na elembo ya nzambe na bomoi na yo nzambe oyo achangea bavi na biso nzambe oyo atransforma bavi na biso nzambe na bondeli yo na kombo na yesu kristu eza na bandeko na nga ebele bazali koleka na batemps difficile eza na bandeko na nga ebele baza na bangwasi nzambe visite bango na kombo na yesu kristu nzambe taye bango lolenge otaya ngai au nom puissant de jésus nzambe change bavi na bango lolenge ochange bomoi na ngai au nom puissant de jésus maloba na nzambe eza na nguya
nayebi ke ezali semence témoignage ezali semence témoignage ezali nourriture spirituelle nayebi ke bandeko na nga ebele ndenge baza wana mingi bazwi kimia mingi bazwi esengo pe mingi pe bavi na bango ezali échanger mingi pe bakomi restaurer et naye kobakisa eloko moko au nom puissant de Jésus nalobi il y a encore d'espérance na yo oyo osana bomoi et tant que nano okufi te nalobi espérance ya makambo ya minene ya kitoko ezali kozela yo liboso au nom de Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth Nzambe merci nayebi ke mingi ya koloba ezali mais yo Nzambe oleki likolo na oyo nga na kwa koloba na tango onali ko prier Nzambe nayebi ke osindi mitema ya bato ebele otie esengo na bato ebele opesi elika na bato ebele ochange pe bomo ya bato ebele Seigneur merci merci nayebi ke na kati na bomo ina biso kosala pe susu ya binene parce que yo me makabiso na gloire sur gloire honneur sur honneur bénédiction sur bénédiction grâce sur grâce nayebi ke esika oyo yo lokota biso na esika oyo tozali lelo pe na esika oyo komema biso lobi ndako oyo epambolama na kombo na Yesu Kristo minyango Nzambe yo oyaloli biso elipondeli na ngai mutu nyonso oyo akopoursuivre biso mpona kotémoigner monene na Nzambe ezala ngai ezala évangéliste merci na nyonso lokumu ezonga epai na yo kembo mpe masanjoli. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître,